Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na baeban so bolinga mama ili anitu na pesi bino mbote mingi bandeko nanga. Oyo nyoso tu bolinga kangai o bosepelaka nanga o bosepelaka kotala émission na bino ya préparons-nous pour le mariage. Batu nyonso. Merci na bino surtout bodisposer temps na bino pona kotala ngai to pe pona koyoka nga. Soki na bi allo bonjour. Bana bobenga ba mama bobenga ba papa émission na bino yango ebandi préparons-nous pour le mariage. Ensemble suivant maman ili anitu bola na matière ya mama ili anitu. Eh, ouais, ma vimpi. Moko wazima. Est-ce que vous allez bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. Boza na clavier. Boza bien, hein? Est-ce que boa malamu? Lelo toza dimanche, le 10 janvier 2021. Boa malamu. Nzambe aza lokumu. Ceux qui boza malamu. Ceux qui peuvent toza na problème. Zoma mikumba na woni sotika na maboko nzambe tata nzambe atika kabana ete nzambe abosa naka bana na ete nzambe kanisa bandiko so bazana ba hôpitaux ba nyonso baza ko bela bazana ba problème ndenge na ndenge nzambe batela ba o bazana ba avion nzambe batela biso ba etoza na kati ya ndaku abatela ba o ba otamo na ba transport en commun liboko na mawa ezana likona na biso so po biso so tout ozali bana na ye yende mokeli na biso yende papa na biso. Alors bon dimanche na bandeko na ngai nyonso tu na yeko so na bino ka mbangu ponga na zo bimala ngai na okende matanga moko na Evry Couronne na vana kende lokwa tellement ba mama ba benga mingi lokwa batoi basala ngo pona koyoka ba bina nga tete to vani kimia minga fuka osani ni olo ba voilà pourquoi na yeka mbangu to solola ngala bino lisolo na biso eza boy mikolo tozo pe mate mikolo tozo lala te ato tourner na yo page makambo mona ezolando kaka ato tourner page ezolando kaka awa to yosu kosola kaka makambo ya Axa Olangi na Kevin Kasser ya makambo evandi singa na kiti nde na vandi boye na demande ya ba mama na demande ya ba papa ya église ya CFMC bayebisinga ke batalaka batu na batu baza na ba place batalaka ba makambo na bango et puis toza bate belé na internet o toza kosolola sur makambo oyo nga utu mikolo yo nazaki sukuna te na tikiki na makambo na bia ese leki eleka nango tete ba mama lobi non mama ntu makambo eleki te soki mama moko abengi ngai yo kapenza bi mama ile ya nitu kobosa na teke émission na ezaka intitulé préparons-nous pour le mariage. Si comme makambo o etali Axa na Kevin eza makambo ya libala pona nini yo vandi calme otiki koloba nga habite ba mama na sina lobaki ba mameli ntoko yoka na te yo faut continuer kana makambo ko tika ndengo te makambo ifo isila ka tim kolo Axa kolongola kaka pete abwaki kaka pa ande makambo ekosila ngabi ba mama ya solo wana ba mama ba bi eza ndenge wana mameli ya nitu to pakola mabe mafuta te na ba masi FMC ba mama nitu to ko pakola mabe mafuta te sika mabe ezali foto lo ba mabe ezali bamo bapesinga maloba balobi loba boye biso toza bato CFMC ya tongo ndenge toza awa toyebi mibeko ezaka na kati ya CFMC toyebi CFMC ndenge efonctionnaka Axa azana naza ko répéter nde balobaki mobali o Axa azwi Kevin oyo Kasser aza mobali ya batu toza komona mwasi na ndenge aza kola mikolo nyonso et puis aza muta mauvaise vie azaka na mwasi moko laisser gote aza na mwasi na Zimbabwe Kongo soki nani aza chibola aza susu na mususu ayeko bima mikolo copine moko boye baza na ye biso ba mabala na biso to boya yango pona église CFMC to boya ba mabala na biso pona mateya ya mama yango to boya ka ba mabala na biso ngana ngezabwe mama Eliane kanisa ka tango na tango ba mobuto na ba mibale bazaki penza na mbongo na ka deuxième bureau ndeko na azaka na CFMC tilelo atula bala pete boye ba ke bato ba na CFMC oyo batika mabala na bango pona mateya ya mama bazana kanda makasi contre Axa Olangi nenga vandika na mobali ya batu ya zolinga kotika te babite tutesi na makambo nyonso mais il faut ka tika libala wana ngai te ba mama CFMC muto balobi ndenge wana balobi ke mama nga azaka na mobali nanga ka ki mobali nanga azaki na mbongo na zaka deuxième bureau ka ndenge zaki boye kobota nanga zaki mobulu na zobota te oyebi mutu soka zobota te kimaka wapi kimaka na ba église na yako kimela kuna na limité tango na kimi na limité eloko liboso longola ba bijou wana mama na zalaka mwasa ya bijou sopa nanga na nzoto ezotanga lokwa mafuta oyebi kaka mibali ya mbongo soki alingi mwasi na Kongo ndenge za sito za deuxième bureau ba linga la deuxième bureau makasi abi mama ni tunazaka bijou ezotanga ngala nzoto mama bijou ezotanga ngala nzoto nazaki na tambola na Mercedes ba benga ka bobila dawa o balo ba benga ka
mai wana abiaki na Mercedes andenge wana alobi mama nitu na kota na sifa mselo kwa liboso balongolisanga ba bijou na longola ba bijou wana po mobali asumenga aza mobali ya bato eza démoniaque voiture wana fona tika wana eza démoniaque batalisi ngai kozala na homme marié eza péché eza bien te mobali ya bala mama na tika libala na ngai na kota mambo losambo na kota losambo ti lelo na tikala mpe kozwa mobali ya kobala ngai te ti lelo na bala te et puis nazanga moko te soki olingo mona l'église eza na beaucoup plus de divorcés kende na sifa msi okuta badivorcé ya modele na modele bana sifa msi bamétisi baza kuna ye baoyo ya bwanor bazali baoyo ya chokola bazali tala basi soko olingo yeba soko olingo tanga nombre ya badivorcé soki na CFMC okokuta badivorcé bana CFMC ya kosakana te mpona nini mpona mateya ya mama mobali ya mutu te mwasi ya mutu kozwa te mobali ya mutu tika biso toyokaki totosaki totiki mibali ya bato mpona nini aksa alingi kotika mobali wana te Kevin wana aza mobali ya aksa te Kevin abali aksa so azo garder mobali ti lelo mpona notoriété kombo ya famille mbongo yango nde ezosalaki agarde mobali wana babi nature na ye aza mwana moko azaka très têtu aza têtu babi elle tenait même la tête à sa mère aza têtu abande kotelemela mama na ye aza makambo makasi mingi ye babande bayokana kaka na papa maintenant mama ezalaki opesi mbo aboyi ndenge balobi ngai te kaka bato babengi nga ndenge bayebisi nga ndenge wana mpo ngai nde banda na botama tinde nakoma bo makolo na nga o mibale nanoni ata na sifamisa ta mokolo moko te ata nayebaka mpe eglize yango place ezalaka te ata mokolo moko na nakenda kuna te makambo babenga mpo basala nini bayebisa ngai balobi yo salaka makambo ya bamariage ntango likambo ya libala eza boye ifo kosala nini ifo kolobela yango voilà pourquoi ngai nazongi supa na bino toya so kosola bino message babi topasa yango na aksa balobi bana basepela parce que empire wana ezali grâce ya bandimi bandimi nde bakomisi bango oyo bango baza lelo eza mbongo ya bandimi kuna soko okei il faut oseme eza na bao basema bandako na bango o basema bavoiture na bango bambongo fondation wana esalami na mbongo ya bandimi epuis likambo kokamwa petit peuple mpe ndenge tozalaka estce elobama na bible place nini elobamaki bapaster fo bazala bato ya mbongo bandimi fo bazala babola la plupart ya bapasteur baza na mbongo me bandimi bazalaka na mbongo te est-ce que c'est normal ndenge ni mutu so akende kosambela epai bazokende kosambela bakolo etonga wana bango nde fo bazala na mbongo bango fo bazala na vie ya bien bandimi aveugle bandimi mingi baza baaveugle comment bokende opesaka bato mbongo yo mo oza na mbongo te me mbongo ozokende otikela yango moto aza koenrichir libota na ye empire fondation olangi osho etongomela nini na mbongo ya bandimi te eka bamongo bakito akenda kotika seme mama mosu abenganga aolela 50 000 na ye seme kokenda koseme bato bazokoma bato ya mbongo kanda susu ya bandimi ezake tala ndenge bakomi kosakana na mbongo yango tala ndenge bana bakomi kosakana na mbongo oyo eza ya bandimi balobi lisusu ke bana baekarte ceinture ya baparent nyonso wana bango moto ayebisinga bana baekarte ceinture ya baparent bango moko basali nini bazwi contrôle baekarte ceinture ya baparent bango moko bazwi contrôle mpo bato wana babanda kotia susu misu na kati ya mbongo te me mbongo yango bobatela yango mbongo yango soki bokomi ya kosakanela oyo mosusu Enis abali mobali aza nani asaka place moko te kaka bango moto aza koinforme nga mobali asaka place moko te oyo aza na mosala moko boye non oyo aza cadre quelque part non lelo akoma kovanda na macampagne avant bala Enis aza kovanda na macampagne te kaka bango moto bayebisi ngai avant bala Enis akovanda na macampagne te aza na bavi na ye normal bafamille kaka oyo ya biso ezanga kombo famille ezanga kombo normal bozwi bolie bozangi bovandi lelo bamosusu bale lobi bamosusu mpe bale me botala niveau mwasi akomisi ye mabala ya minene bakende kobalana na Dubai mabe bakende kobalana na New York mabe bakende kobalana soki na boye mabe nyonso wana kaka mbongo ya bandimi mbongo ya mabonza mbongo ya koseme bakomi kosakana na mbongo ndenge balingi bango moko bazobala mibali botala famille wana
Pona nini te mibali pe ya bato ya bana ya bato mbongo baye kobala bango? Non. Mibali bazo ya kobala na kati ya famille, baza kaka mibali baza awa na vie sociale, basi baza awa. Ce qui fait que mobile ata pesi dot. Le reste famille olenge za ko s'en charger. Banda na sapato mobile, cravate mobile, sous-vêtements na mayo nyonso wana tibokene na mariage. Bosala ya kati ya ndako, bosala ya bourgmestre, bokene na ba église, c'est la famille qui dépense, c'est la famille Olangi qui épouse les hommes. Bano ya basi na famille Olangi nde baza ko bala mibali po baza na mbongo. Mbongo na bango muteza ko sala makambo. Po ba famille oya mibali babali bango, baza ba famille ya mbongo ta. Ba yelinga sous dossier ba lobi ke Enis mobali oya bala bote déjà bana na mibale. Mibale. Balobi ke ba mama ya bana wana kala mingi te bakobima pe baloba ba séparation na bango na Enis ezalaki ndenge nini. Na mobali wana ya Enis ezalaki ndenge nini. Kaka makambo mama bande kopekisa. Kaka makambo mama bande koboya. Botala ndenge bana bayokisaka ba parents soni. Balobi mama zala na bomoyi. Bana bakoko sa makambo ba osala te. Akoka kobalisa bango na mibali oyo te. Po makambo ya bande koboya. Ba esprit mabe kuna bango na ke esprit mabe. Ceux qui pesa leki esprit mabe za wana. Ceux qui na osa bonzinzi aye awa. Nzinzi wana aza molimo mabe. Siko tango yo mwana ya mama Olangi oki kobala mobali asa bota bana mibale. Bana wana état d'âme na bango. Est-ce que boyebi état d'âme bana wana selon église na bino? Est-ce que état d'âme ya bana na boyebi yango? État d'âme bana. Est-ce que boyebi yango? Makambo na babi mama lingaki kolinga makambo wana te. Surtout makambo ya axe ndenge za bomukili mobimbe za komona ndenge lesego za kolela za koleka za kolela. Likambo bonga kata batu basi baboya na kina bango bayoka na bango to lite. Mais nani abimi Kevin abimi na ndako lesego ke ma chérie na ke Congo na ke kosala nini koluki na ke koluka musana banda kosala pona sokipe na yo na mwana. Ndenge pa kende ki kuna epara atindaka pena $10,000 atindelaka lesego. Atiki bilamba ndenge so makambo na nyonso. Na kati ya ndako mobali ya voyage akei. Baba ndako tala ka boy mobali azobala. Botala bien, bo observer. Boba ndako zongisa ba image ya libala. Okomona penza ke Kevin, il n'était pas dans son assiette. Il n'était pas calme. Est-ce que vraiment azalaki yete? Azaki yete zoma penza monsieur mutu moko ko banga banga ko seka ngo ya mutu ko na vélo, neti seka te ayaki cop. Ye cop na ki ko beta matolo. Ye cop na yaki po azwa kende. Ayaki po na kobala te ke ayebo po ya kobala mwasi non. Ayaki po a profiter alia mbongo asimazela akende. Mais le kola kuta ki axe dans le besoin d'un homme. Ne masikatenda esimbaki te baboyaki yango mwezi mbi esimbaki te po mwezi mbi alobaki ke l'église na ye mwasi akoki koteya te. Lokola na Bethel, l'église Bethel ya papa mbiye, mwasi akoki kotema liboso mibali te ndenge akala lati pantalon boy. Yo na liboso mibali. Alléluia. Amen. Le ba mama pasteur ba ta pantalon. Po mama pasteur le ba lata pantalon. Mama pasteur moi lati pantalon pe apena ba donner lokola yanga boy. Ba donner pe zo mwana nango ba kipana bango lisute. Ba na poto. Ba lata ba pantalon. Mais l'église Bethel okoki ko lata okoki ko mosa te ya kate. Suka ka na koyemba na kote ya te. Suka ka na koyemba, suka na protocole. Makambo kote ya batikeli yango nini? Mibali ne basa nini? Bateya. Kuna lokwa mwasi ya kote ya te, yango aksa moya bala na mwezi mbiye ezalaki te. Et comme susu na nemba sikatenda pe esimbi te. Axe le roi Zaki dans les besoins ya kozana mobile. Tant que Kevin a yena na ndenga frappe a frapper. Alingi a frapper. Axe pe akangi na motambo abiyo. Kangi na cravate biko kende te. Ngana osuka na libala. Eni sabali. Batu bakomo sekanga maloba na ye moko. Quand ma petite soeur s'est mariée, tous les gens se moquaient de moi. Pour les kabali, batu bani ko seka yaya. Selon ye, celui baseka ki a solo na yebuti. Abi ke bato bande ko seka ye. Lokola siko amona ki Kevin ya profiter kaka bien
yo kanisa yo koshina nganga pe na koshina yo amemi Kevin tina libala proposition libala wana ya Kevin kase ezalaki motema te Kevin penza avant wana ke bolingo wana ke nobala aksa non ayaki na esprit wana te kenaki ndeko bala yele ko aza frapper amesana ko frapper ayeki po a frapper mais tango ye po a frapper mwasi pe mayele lobinga yo abie na kotinga mayo atingami pe ye bakende tina nini na libala na ndenge baketi na libala ndenge wana aksa pa tombaki pe amoureuse omona wapi mobali ya une église mobali avandi yo tali yo moko aksa pe o perdre mingi ya mwana ngai aksa ta trop perdu aussi omoni kobala na kimikolo ndenge komisa mutu bilobaloba oh tango namonaki yo tango natalaki quand tu m'as regardé tu m'as séduit na opertibaki ngai na mwana te aso ezalaki te mais misu ya frappeur atali yo miso bolingo est-ce que azalaki mona sani à perdre bolingo sani ni ekoti mwasi aksaza na bolingo makasi na Kevin mais Kevin ana bolingo oyo aksaza na ngote po Kevin aza frappeur ayeki ne ko frapper ayeki poza mbongo baparents baza te bana na bango babi baza pe na boyokani te boyokani na bango pe eza te baleki bayokela pe bayaya te bayaya pe bayokela ka baleki te mbutu koti na kati ya famille délige koti après la mort des parents délige koti na kati ya famille yango ba désordre oyo sa nini eza koleka bango moko bato ya kati mutu baza kobimisa ba masolo oyo après la mort des parents délige koti na kati ya famille olangi botala ndenge bopesi bato nyonso tu opportunité ya koloba makambo oyo ezaki ya kobatama makambo ya famille makambo ko kosala mateta ngo baparents basaki na bomoi babombaki basalite nyonso tu lelo nyonso ebimi libanda kwa makambo nini ya babolingo tokende pa etozonge pai na kati ya bible totikelo mona mwasi ateyaka te bible echange te mais bato mingi bachange bible biso tokoloba boye te koloba boye te boye eza mabe mwasi te bana na kati ya ndako eza mabe te bapasteur nyonso tu ya lelo soko aza pasteur nayebi ke bosepa te bobenga ngai me nazoba likambo eza correct po bino so eza likambo etali bino eza mabe wana bokoma obenga mama patwa mama mama babenga ngai na biso bino verité nakokosa bino te nde bomoni ngai na muta bapasteur ya kosakana te France oyo nyonso mama elia niti muta bapasteur botaka ngai naza mwana pasteur Hippolyte ditu Kayembe que son âme repose en paix o pasteur azaka pasteur na kati ya France Hippolyte ditu Kayembe Israël sikonga na mwana pasteur Hippolyte bota siko niveau naza mwana ba pasteur que son âme repose en paix pasteur Hippolyte kana mwana ba pasteur balingaka te baloba likambo oyo eza contre bango tokende pa etozonga epai na bible totikeli komona mwasi pasteur te po so azali tongata benge pasteuse so azali tongata benge nani pasteuse po azala te tongata benge pasteuse to pasteresse basi tosala makambo na biso baboye ba une femme à la maison ya kote ya bamama kote ya baninga na biso oui tokende pa etozonga epai mwasi abongaka na kibokonzi te yango baloba yango na mokili bakopesa mwasi pouvoir teke azala mokonzi ya mboka à la tête d'un pays bakotia mwasi te bango bobeki mwasi atongaka mboka te papa na biso Abraham azaka na mama Sarati bomona komesa mama Sara mosali ba Moïse na kati ya Bible ba Josué bango nyonso tu baza komisa basa mama banga koyoka mateya oyo te ba mama so baka mateya oyo basepelanga bakobenga nga nazo ebisa bino bakobenga nga botyanga na prière bakobenga oyo mpona nini te tokyoka na logique nde makambo ezali toteya na biso omona mwasi alati pantalon boye atiki badone libanda aza koteya mpe bapapa alleluya amen alleluya bapapa mpe baza koyoka nga ona kitisi ata boye mpona kobomba me bamama pase mona mpenza eza boye atiki mpenza badone libanda azoteya non siko bato bakobanda kotala mateya to banda kotala badone na yo non nzoto mwasi eza mabe nzoto mwasi basala mpona koséduire mobali eya nzoto kotika ndenge wana te
eza mabe. Abraham akomisaka nani mama Sarah pasteur to soki pe pasteur to pe pasteur ça komisaka ete ba pasteur nyonso alelo ba komaka soki aza pasteur moi ce n'est pasteur soki aza pasteur moi ce n'est ancien église soki aza pasteur moi ce n'est diagonesse soki aza pasteur donc moi ce n'est pas il faut azala kaka moi ce n'est il faut kaka azala bika ba mama bo sepela te m'en fou na ba kamunenge ezali. Ce qui est un pasteur, moi si peu il faut kaka asala peka musala. Mutu yo so bengami na kozala pasteur tena côté ya moi si faut te ya oui mais te ya baninga ba mama. Te ya baninga basi. Moi c'est quoi autorité. Liboso ya mibali te c'est biblique. Na Bible tout le monde qui mobile asala ki boy. Tout le monde Abraham asala ki boy. Tout le monde David asala ki boy. Tout le monde nane to tikali comme on a te maman Sarah kende côté à quelque part. To tikali comme Anna to yebi ke Anna akende ko kolela koluka mabota na kati ya synagogue ska Anna kende koluka mabota na ye. To tikali comme on a te sika ki moi ça kende ki place ko kende côté ya. Ba pasteur le bino moko bo changer évangile, bo changer yango. Nyoso na pona nini likambo na mpata. Minzata mabonza naza pasteur bolinga pe ke musala te lokolo za pasteur ozo zambongo na ya pastorat ozu pe madame ocheye wana pona nini po soki yo lelo kana ngi mwasi asala nini azo etonga nyonso na pona nini mabonza. Est-ce que boza penza sûr ke mosala penza bosa ko pena pona ko mema bana nzambe na lola liboso botaka mabumu na bino. Eza pona meba na nzambe na lola te parce que ma te ya mingi bote ya keza pona olekisa biso royaume du ciel te eza ka olekisa ke okozwa libala okozwa mabota okozwa musala mate ya ka yango wana ou bien eleza kaka ndoki aza na gauche ndoki aza na droite ennemi aza na gauche ennemi aza na droite. C'est ça les matières que vous nous donnez. Moi ça tongaka ne mboka te moi ça bongaka ça ba émission na préparer pour le mariage na kati ya cuisine une femme à la maison zo lamba lamba na ye wana rola moi si ce comme on moi ça komi ko sala misala mbali basalaka e ko simba te po basi bazaka na ndenge na bango ki bo moi si na bango boko misaka bato basala nzambe par défaut. Moi si na yo azana ye wana po akoma pasteur te mais yo kolingaka kokomisa moi si na pasteur ce qui peut pasteuse ce qui peut pasteresse okolingaka kakoma wana kaka mais non vocation eza yo papa mama te ya baninga ba mama l'ensemble te ya ba mama baninga ba mama. Bravo na pasteur na biso na ni papa Mbi le père aboya makambo ya moi ça telema liboso te. Moi je suis pour ça. Ba maman tote ya nabiso nabiso. Je suis vraiment d'accord avec papa nabiso papa Mbi. L'église Bethel. Nenga boya ko telemisa ba maman liboso. Siko tanga lati moi kiti boy. Ba papa muso aza sensible. Ochenga wana siko ngana alléluia amen. Alléluia amen. Ba papa muso sazo tala kaka awa. Mate za ko intéressé te. Azo tala kaka awa. Ce qui pose la bibelu aboye. Mi ce que kana bibelu. Au côté ya nini papa bakomi attiré kotala yo mwasi po ba mama muso azote ya azobosa na ke nzoto funa batela yango bien nzoto ya mwasi atira kamibali akomona teke bon nati pantalon na telo ko mo kitanga tabia pour que ba donner nanga e mona na test mo mona penza tiki ka bozo te ya te ba mama bote na bino na pekisi bino te mais be au revoir pena no habillement na bino tango bosa nini bote yaka. Tozongi na aksa oyoka kate pona nini aksa mato oyoka kate pona nini ba mama baza kolela babitika ke vaza ya yota za ya batu babitika ye aksa ba mama babeti comment dirais-je sonnette d'alarme babi aksa tika Kevin bayebi kozaka te ti ba mo bayebi nobela bo ezate c'est ça bino ka ba hypocrisie etondaka na kati ya ba église bondiminga. Le bas qui ne le axe non parce que les réseaux sociaux kobenga benga maman nitu axe balobi tika babi kotika axe na eza passe ma chérie axe na nga eza passe je te comprends 1 milliard %.
likemba na yo eteli kitoko basaisonne yango mpe batiango mwa pilipili mwa mungwa mpe bien olia yango osepeli nango. Je te comprends ma chérie. Kotika eza pasi nayebi ke na bolingo moto baboyaka asufraka koleka moto aboyi. Moto aboyaka asufraka me makasi te. Pourquoi? Parce que azwi déjà décision ke ngai eloko fona tika. Il faut natika aloko ape moyibi, faut natika koyiba. Malgré zo salo passe, il faut natika kosani koyiba. Tango kotiko ba non quelque part na décida ki entre Kevin na Aksa. Pour na libalo esila, il faut ne Aksa a décidé atika Kevin. Même ce qui maman bi Aksa ne fois décider ça passe. Il faut décider que non atika. Oh libala ya Sony. Libala ezanga esengo. Libala banda bobala na tilelo batu balebela kaka libala ngo en mal. Banda bobalana ti lelo bato babaka libala kaka en mal parce que chaussure wana olati ma chérie eza kaka pointure na yo te. Libala kitoko eza moi pasteur Dalo na ma Viviane babanda bomwana lelo bakomi bato mbongo hormis le sambo bakoma bato mbongo mais baza na histoire moi kitoko ya vi na bango. Mama Viviane na pasteur Dalo babandi bomwana wana eza histoire kitoko exemple kitoko ya kolanda yango bazwi mbongo na bango na ensemble. Pasteur Dalo aza mwana moto mbongo te, il est sorti de néant pasteur Dalo mais basali histoire na mama Viviane lelo bakomi ndenge bakomi wana mbongo eloko pamba nzamba tomboli bango mibale ensemble. Toke na pasteur Marcelo na Maman Blanche. Nous avons tombé ensemble. Ça pouvait aussi être comme ça pour Nayo Nani Aksa. Pour Balabina Baolangi Moutaki classe à Malonga Ezaka Yoza docteur. Bravo. Pose à mon classe. Félicitations. Na ba étude faite na yo. Bravo na betelio maboko Aksa. Mais côté mobile au beti mabe. Côté mobile au fouté ma chérie. Parce que mon faut aller mobile mon copain na niveau na yo Aksa mobile mon peu classe. On faut que vous allez na diapason mon con. À 35 ans, quand on mobile moi 40 ans pe chaste. Akenda pe classe bazali mi bali ya bon bazali. Akenda pe classe atanga kapenza zol alinga ki pe abala pe moi so azape na niveau na e bazali ma chérie. Il fallait encore patienter. Il fallait qu'on aller à Abakouk. Attends là. Ton tour viendra. Faut se dire Abakouk oza kozela. Ngoso mobile no ya bien ya valeur na yo. Ba parents na bino kaka. Maman olangi na papa olangi. Parce que exemplaire, à chaque fois maman olangi disait l'homme de ma jeunesse, l'homme de ma jeunesse. Ça fait plaisir, l'homme de ma jeunesse, l'homme de ma jeunesse. Au monde de bakina homme ma jeunesse na ye, que leurs âmes reposent en paix avec tous les respects. Akina homme ma jeunesse na ye ba mbale balandani, bakina bango. Sikoyo yo mwana ya bato il faut boyeba ke bana ya bato yo boyeba na bana bato yo bazana ba notoriété lokola ba papa maman il faut bozala exemplaire kaka pona ba Hollande te pona bana nyonso boyebi ke non ba parents na biso bazana notoriété ba parents na biso bayebana ba parents na biso bazana bato moko bazana kwa ba miroir bazana exemple ya ba famille belé il faut bino pe bana bozana exemple ya malamu libala na ona Kevin eza libala ya Sony Aksa na ngai. Je n'ai rien contre toi, ma chérie. Rien du tout. Mais libala na yo, maman, sans hypocrisie, et simbi pe na yo te. Et simbi te, ma chérie. Babi oza makamu makasi. Kama mte ma benga na Kevin kene? Pourquoi ozo koko benga na ete? Benga na ye? O vandi sur le bio, o saki ne frapper. Ouais, qui ne peut pas revenir dans la vie, on peut se répéter parce que tout qui est pas, il y a une réputation de la famille au langue, il y a une responsable. Il y a réputation de mes parents, et ça n'est yo. Et ni ça bala qui a. Malgré mon bal na bota bala mi balé. Et le baba qui ka moi mouké et c'est là qui pour ni pour mon bal na za frapper. Malgré y a pas qui na ba intérêt, il y a kolinga moi na ya muta mongo po. Ako manavia kitoko banda kolia beefsteak banda komata ba viande banda ko sala boye ala na pivi moko bata misala ba libanda ba sentinelle libanda ba cuisinier azobima soda ya fungole le portier kangele parce que za vi oyo amona kininga ko zola ngota bi yake ndika awa na sane écoute pe ini sa oteki na déception ya mai kalambaye allez bangwana bazwani babala ina bango
balobelaki mingi te mais oyo yo zoya na tapi mpona ni mpona bolumbu ya Kevin se bimi libanda mama chaque jour batiaka photo Kevin yeyo na mwasi na ye oyo yeyo na mwasi na ye oyo ye na kati ya piscine na mwasi na ye ça te fait comment oyebi mbandako ata kufa zu ezalaka na motema ebongo yo mbanda za na bomo bambanda baza na bomoyo mbanda ta za ya kokufa mbanda za lokwa nyoka ebemba nyoka esilaka somo te eza lokwa mbanda mutu motelinga yoka komwa mbanda na ye na matoyi yo bambanda baza vivant ata ongosala oboye moso okanisika mbanda otalika okanisika ke ayayayayaya bakolakisa su foto ya Kevin na lesego omoya yo moko osali nini olembi nzoto mpo na leli kovivre vie oyo jusqu'à quand okovivre yango ti mokoni okovivre yango ti mokolo nini vie oyo décide-toi une fois pour tout ce n'est pas la fin du monde ou décider na yo ça fait mal oui mais okoki kodécide ke na ti akisa soki lelo tiki Kevin mokili ekobetelo maboko mpo ani parce que aza mobali moko aza na mauvaise vie même bapaster wana nyonso tu baza tout autour na bino akisa omoni mwana motu mpe mpona koyebisa likambo omonaka soki baparent bazalaki vivant malgré petitesse na yo onga obala te banga babalisa yo Kevin te nyonso eza absence ya baparent soki bazala na bomoi malgré ozalaka motu makasi akisa lokuta onga obala Kevin te bapaster baza limité yango bamama bazoya nango toloba ngo na réseaux sociaux bapaster baza limité bosala noza mwana na bango te bakobeta fimbu te bakokomande yo pe te bazoloba kaka na sima bazoloba oza trop têtu mobali buma nyonso balakisa ye balakisa ye na kati ya jacuzzi na mwasi mosusu balakisa ye na piscine na mwasi mosusu balakisa koto aza koembrase mwasi na ye balakisa koto baosala sport yo ozomona makambo wana nyonso tu ofandi no mpe kaka bongo ovanda mobali ya bongo te tika ya kende tika ya kende nzambe akotindela mobali no ya bien koya kohonore humiliation oyo ekolongwa parce que oza humilie libala ezanga valeur libala eza na elengi te elengi ya libala na yo eza te libala eza na valeur te même famille ndenge baza wana baza ya kolela bana mpasi na motema me basala nini bomonde boko mobebisa ministère bokonte bamembre batikali combien babandoki eka moke bazokende moke baokende empire oyo baparent batikaki bana bodétruire yango parce que na destruction ezokende okufa ndenge eza wana ekokufa complètement te mais na minute oyo bato badimine botala badirect oyo messe à 6h de 6h à 8h bato bazalaka combien moke ezokende na kokwea mais loko papa na mama bamoni mpasi ya kotonga bambula ebele ebela mbongo batikeli bino bokomi kosakana nango kaka boye bokanisi bato baza kopesa mbongo ntango baparent bazalaki lelo bakopesa bino yango su bongo non baparent bazalaki na aura baki na power oyo bino boza nango te mama bino azalaki influenceuse oyo bino boza nango te personne mutu te na kati ya famille aza influence lokola mama aza te même yo axe oza na influence wana te parce que yo mutu mitiaka même liboso mpona nini kote ya baya na oyo basa nini bazonga nsima olingaki quand même oza lokola mama donc olingaki bandolatisa Kevin bubu ndenge papa bazalaki na mama yo koto yo Kevin koto yo mais eza vocation na ye te yo bokoma lokuta mibali nyonso to basalaki kaka moyibi kaka ngai nazalaka moyibi nazalaka koyiba nazalaka bonzamba nzambe abengaka kaka miyibi nzambe akokobenga te mutu kaka botemi boye nzambe abenga ye il faut kaka ozalaki nanu moyibi nsima nzambe aya kobenga yo lokuta mpo banga bayeba biso kaka baje azalaka na ye frapper mpo balobi na si femme si il faut pesa témoignage na yo ndenge eza mpe fo kosa te okoleka baexplike nga nyonso okoleka liboso ya etonga banyonso bavandi bandi koloba nga nazalaka boye nga il faut loba kuna secret ezalaka te balobi il faut loba makambo na yo nyonso kir dame devant tout le monde bongo sikoyo Kevin kotelema ke nazalaka moyibi nafrapaka lesego nayiba ye mbongo nayiba mbongo ya chibo nayiba mbongo ya boye mama mobali ndenge wana mpo bovana na ye quel exemple nini wana après lobi babubwe bandi kouta Ghana babubwe bandi kouta nini Sénégal babubwe tukonda Nigeria po bino mingi mibomi pesa bakote kuna on ne sait jamais soki bozana ba origine ya kuna toyebi pete po makambo na bino eza Ghana Nigeria Togo par hasard on ne sait jamais so tolandeli bi omona ntango sobona ba origine ya kote bokangama kuna boye ndenge nini
allez le biloko bande kolatisa Kevi Boubou abanda ko remplacer yo lela yo lele yo nzamba moyo tande bopesa nzambe kanda non obanda letsa mutu bubu asala makambo wana te ye esprit zake de ko frapper obanda letsa mutu bubu mobala zanga vale banda bobala boya kota l'église boya miso pena mobala avani na Kevin zo kokata zo yeba teke na kokota l'église policier ko ya kokanga ngai ou bien famille moi c'est ya kolanda ngai akokate ye moko il est mal dans sa peau bavoye sezaka akobima aza très mal alingaki mpe libala oyo te akisa omibali akisa nanga omibali yo mo par force osaka mpona mbongo ya fondation mbongo na bino te akisa yo osala wapi mariage na monene osali wana j'ai rien contre babien na bino je n'ai rien à voir na babien na bino ponga kutu napesa bino ata te na kati ya CFMC donc na regrette eloko te mpo napesa nanga libonza nanga kuna te akisa yo ozwi mbongo osala mariage wapi osalaka wapi bino nyonso moto ana fiche de paie aza te moto akendaka mosala aza te nafami nani moto ana fiche de paie aza te sikoyo mbongo wana nyonso osali mariage ozwi wapi na fondation empire oyo baparent baconstruire boli yango malembe mbongo esilaka mbongo soki ezobima ezokota te esilaka mama azalaki na influence soko atelemi azwi verre oyo qui va acheter ses verres à 10 $, moutaye qui a 20 $ pour ses verres, moutaye et les verres il a 50 $, moutaye et maintenant il a 100 $, moutaye non 100 $ c'est paix ce qui est 200 $ pour ses verres est-ce que beaucoup ça là moi bobandi na calendrier wana oboye bokasi te pawa wana mama bwana ngo te ora wana mutana ngwaza te aksa yo zumo wasali bala wapi mariage wana zumo wapi mbonga ba ndimi bino pene ba mususu est-ce que nzambe bapesa ke mbongo toki peut-être est-ce que Dieu a besoin de l'argent l'or et l'argent lui appartient mbongo nous faisons nzambe biso to senga nzambe pambola nga pesa ngai makoki bokende kolesa ba orphelin bokende s'occuper na ba veuve bazanga basi bazanga mibali bible binzamba za ba orphelin zamba za ba veuve bokende kolisa ba orphelin na orpheline bino bandimi nde na oloba na bandimi bokende opesa ba mongo na l'église bokende kolesa ba orphelin bokende kolesa ba veuve ba vieillard ba mame belé baza ko souffrir ba libanda likolo ya nini église ya CFMC bakanga bango bandoki na CFMC bakanga bango toloba makambo ndenge ezali to kopakola mafuta te place ya kopakola mafuta te non ba mame belé ba perdant ba vie ya bana na bango vie de famille si là ba vie de famille na bango si là pourquoi parce que bakanga mama ndoki bana baboya mama po bakota na CFMC bakangi mama wana ndoki mama wana akoma kotelengana boyebi ke biso na Congo nde toskipa na ba parents koza na ba parents lokwa ba aksa boye ba parents baseli bino mbongo na modèle wana c'est pas donné à tout le monde ba mame belé bana na bango baboya bango mama na bino ndoki tata mwasi na yo ndoki tata na yo ndoki baparents ebele oyo bana na bango bakota na CFMC baboya baparents na bango mingi baboya baparents na bango baparents na baza kosufri libanda wana bavieillard wana bopesaka bango eloko ya kolia nzambe aza ya baveuve na baorphelin baveuve wana nyonso tu bopesa bango eloko ya kolia nga moko na famille na nga ndenge naza boye nga moko naza na ya na nga mwasi popa na biso baluba toza na bacousine te toaka bandeko propre makila na nga aboya biso aboya libota mobimba akenda Lubumbashi amuta CFMC akenda Lubumbashi tango papa olangi akufaki ya na nga komoni Yann Marie famille na nga la lobi bataliba famille na nga pe bayoki ye mo pa oyoka Yann Marie na biso alela nana lela bongo te bandato papa ta papa olangi kufa ko asoro bengi olobani la ngani nga papa olangi akufa akenda obongisela ngesi ya na biso mo sa lobi papa olangi akufa kenda kobongisela ye sika to benga ete to lobisaka ete ya za na famille te famille na ye papa olangi lokwa akufi akeko bongisela sika epe mko akende papa olangi akeko bongisela juste ma propre famille bandeko baza aza vivante ala Lubumbashi aza kufata wana témoignage libota na nga moko aboya biso alingaka ta téléphone to benga ete alingaka kutu te
aboya famille mobimba bato ebele baperda aksa tika Kevin tika ye akozongela mpe lesego te mpo na soni akoka te mokili elobi mingi soni akokoka na ye te mais au moins otiki ye akeye lobi nzambe akopesa mobali akozala na valeur na yo mbala oyo mpe yaka na mobali oyo mpe ya mbongo kote na ye soki mpe aye kobala yo mobali tomoni mpenzaki mobali wana na mbongo abimisi mbongo botika kobala mibali les olangi vous épousez les hommes bino moko boza kobala mibali na bambongo ya baparent boza kobala mibali bino mo bazobala bino te boza komibala na bambongo na bino moko epuis boza komate mibali na boza kovandela bango mpo ni notoriété to wana mbongo ngamu na bala yo ngamu na mibali wana bakoka koloba ni ini o baza kaka oui amen nyonso oui balobaka te banyata bango nde konyata balobaka te boloba nini et wana baba olangi boloba na bango nini malgré babali yo mais bouche bée donc tu peux aussi laisser Kevin akende na ye plus bokozo mobali no ya bien bamama si femme si nasi message na bino yango wana eleki botungisaki nga mingi message na bino yango wana eleki mpona lelo tosikoya kandi bake Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki tata nzambe kalusa kumuna nzamba ndimbe cheneni bana betu bonse aksa olangi bamama balobi tika Kevin akende aza mobali na yo te aza mobali ya batu aza mutu ya mauvaise vie abongi na yo te oye kosambusa famille na bino. Bye bye.